chers amis téléspectateurs, bonjour et bienvenue pour ce nouveau numéro de notre magazine Micro pour tous et reste de vous revoir encore aujourd'hui dans le cadre de cette émission. Euh, je suis... heureux de vous revoir dans vos écrans et je reçois pour vous aujourd'hui le président Kaleb, bienvenue tout qui est Il est donc un de nos meilleurs artistes et comédiens du pays et il est à Cepelissabisson, à Baton et Bélé, à Zoukonfuyou, à tilélo Là, je salue directement. Bonjour, président Kaleb. Bonjour, madame.

Je suis vraiment heureuse et contente de passer. Je sais qu'on va passer des bons moments aujourd'hui. il y a une okay. micro pour tous. Et donc les bonnes Oui, euh, Dieu fait grâce, bien, euh, bien. On a beaucoup de travail quand même, ce qui est vrai, parce que nous avons la production bel belle. on nous produisons déjà pour notre propre chaîne de télévision, qui est aussi, ah bon, aussi ça non, nous avons déjà une chaîne. Vous avez, oui, vous avez une chaîne. Ouais, oui, oui, voilà. Nous avons une chaîne, Sinaque oui, oui. TV. Si, je connais. Qui est sur le bouquet Startime. Donc, oui. nous passons. Euh, euh, tout ça déjà depuis 5 ans, on est là. Et thématique, nous avons déjà un film congolais. Ce qui fait que, pour toujours produire, il faut produire, produire, encore produire. Et, il est là, tout ça, PKK, RTGA, tout continuera à PKK. Très fidèle. Très hein. fidèle. Ça fait plus de 15 ans déjà, tous ça, et voilà et nous sommes obligés aussi de produire pour RTGA nous sommes obligés de produire pour notre chaîne YouTube parce que nous sommes aussi parmi ma chaîne YouTube va filmer congolais et la et donc tout ça en même temps faut produire pour notre chaîne de télévision mm -hmm. euh, euh, et puis YouTube et puis euh, ma partenaire mm -hmm. qui est RTGA qui est Biwan donc tout ça vraiment on a une forte production, ce qui fait que tu as vraiment à fond. Alors oui. bon il y a préparatif, pas préparatif il y a les candidats. Il y a ça il y a groupe, il y a Non on prépare il y il y déjà. Va, il y a un tournage voilà. Non mais c'est chaque jour, tu tournes à oui, chaque tournes jour. Chaque jour oui. vous Donc tu as la, la repos samedi à dimanche Donc bien comme on voit la vie, mm -hmm. on tourne chaque jour. Même les photos où attend temps les photos tourner, il y a Kaka, Yo. ratante <laughs> euh, voilà doncvolà euh, mais... mmh, <inaudible> euh, donc on tourne vraiment chaque jour tosana au moins quatre unités à production donc on peut produire concomitamment quatre productions donc quatre filmes etqo qu se produire au même moment alosoana va unit ava production et puis tosana badirigarba filme decomama tout un industrie a production e cinémaq

ils un sigle. Hein? Okay. Un c'est tout à fait un sigle. Quoi. Mm -hmm. Mais dans le détail, le cinéma, arc en ciel. Voilà pourquoi y a ont -on insisté. Avant, ils n'ont Mais si vous avez cinéma, arc en ciel. C'est ça, si je Non, ils déjà cinéma. Dès TV Bandaga ont cinéma, arc en ciel. Okay. Mm. Alors, euh, ils Wapi. ebanda nbon sina, bon, sina ebanda nango nga nautaa nanga nigeria donc uh, nabandadonc ko... Je... ouais, ah, bon. uh, r er na ye don nazalaki mota liboso ayaki na bafilme a nigeria nakini so na o nabandatekelango bapasta don nake namoni st bo natekli ye namieaseraiy lor esaster babandakikoexlinbbafilor bapaster babandaki kointerprete ango koexplike bamorceaux Dans na, na l'église, et puis après, on a fait quand on a été là pasteur. Évidemment, j'ai vu aussi euh, euh, le pasteur Denis Lessi, il a na proposé, il a dit voilà, mes films sont là, c'est bon. Il n'y a pas de problème ça, il n'y a pas d'autres extraits, il n'y a pas d'extrait, il n'y ce pas d'extrait, il n'y a et puis et voilà, il y a un petit message à travers le euh, film qui est là. donc j'étais là na interprétele e na explique ye asaleangaaisceoo confirmer biso elogo mo président kale parce que oo toyebi topeo toyoka eza que denilesi nde il paraîtrait ye moto ayeda yo po groupe no e mata ekoma lelo pende asinar queo eyebani lelou peuxneduire les contraire de ça denilesi aeda ngai po na banda carrière ça c'es qui est vrai parce que ele na yebisi e que je veux film je peux aussi les produire sur place. Mais tu n'as jamais parlé de ça, apparemment tu n'en parles pas. T'es dans le bando, oh. ah et d'anga pour la bande, parce que elle na hébici là, là qui s'est visionnant ga, ah bah c'est bien parce qu'à l'époque tu aurais non la moitié, et lui il dit que bon ça va, je vais produire, na moni bah iden oisabien à reproduire en et puis moi, il a été comme ça la appel ya Batu, c'était à travers son église. Waranago boyangote, c'était vraiment dans son église. Neto Benga Batu li bosso et puis Batu li bosso ba yeye et puis n'abandi ko former bacteur en attendant l'appui du pasteur qui était donné ici pour y un grand grand tout bandatournage. Mais toi ko ça la moatu o melaki na monique par rapport ninge ta zo o melà wa promesse Israelana mo réalisété après, je me suis dit, euh, sinon, euh, la vision mm -hmm. Alors, euh, na, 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 est quoi Alors, je me suis décidé que je suis dans la salle. Parce qu'au début, tout ça qui est encore de, dans la bandi, c'est ça devait être au sein de son église. Tout ça, c'est e cinéma, HD Noé. Mais il y a des nines, c'est ça qui est vraiment généralement. C'était vraiment les producteurs. Carrière, Donc, ça, ça devait être producteur. les producteurs qui devaient produire, qui devaient appeler les gens à venir. Donc, voilà. alor abengi ce qui es certe vrai abengaki bato azalaki na baémissionarda culte na ye abengi batbaoza na ndeko nabisoauti legase bato balingi basala bafitibafilme nigeria bakutana na ndeko telaapresente nga na eglise epuis bato bayaki mpe epuis jai kommence alors voila er na moni sikoyo tamt oyo tozelaki mpo aproduire eumelaki alor namonaki peut-etree vision eke il était peut-etre chargé na mosala nee nanu ya évangélisation apres naya komonaga bino a, y a, Après, a sa, sa riskue de, de, de mourir apres nalobi bon nabundana na ndenge naga kaka na mwaparce que nazalaka na nga koteka bamouse baéponge nabi bon mwa ndambo ya mbongo ya baéponge nacha kaka ange naluka espace nabanda koleka na yebte so ozo comprendre naca kaka mwa mbongo nanga oyo naluka espace na tv siko nabi bon namoni pas teke zwa temps aabenda biso matan tobeti dejà inanée de ans elomoni baprojet afilmelaka des que vous le faite mm. vous contacter ah -hmm. quelqu'un ba boleki ainamoni uh -huh. sa uh -huh. prenai trop du temps uh -huh. nayei kosala 1 dm recrutement na ndenge na nga nabengi ndege nazwaki bajulien nazwi badingizwa yo nazwi bapako nazwi bato mosusu wana epuis ezalaki vision moo nabandaki yango pe kaka na arche t nabandaki yango mpe na eglise moko na kingabwa alor nayei kozwa sko kelque bana nazwaki deja na eglise wana oyo nazwaki na, oh, na

Euh, ya encore qicharlan um, euh, euh, jse misala quatre mm. saison quatre saison kutayaki te ier naya kozwae après euh, quatre saison e puis qui encore euh, euh, charln quatre saison je pense na baoy oh, oyo bazalaka de l'église je pense que bazalakika bango dex e puis les autres nazwi bango ofir ya temp

nabundani bundani bundani ti nzambe asala kainga grâce eloko e etelemi mas nakoki kolongolisa ye teke aaca part na ye surtout le fait dj akondima yo oza nanpeti moko boma mwana mwa moke uti oya oyebisi ye kemoni bafilm naotekeloo nakosala ngo yo sala appel a bato nganakosalafil abengi donc c'est quelqu'un i a évidementna carrire onpeut panesa ma koloba courage ga, vision mm -hmm. détermination mm -hmm. en tout cas côté on ne n'a pas on mm -hmm. euh, n'a pas la dernière découragée à mm -hmm. donc euh, je me suis imposé dans mon lieu de travail déjà dans le groupe à théâtre à ba Lombe les lombe bazar, bana ni bazar, à ba mouyombe gauche et popuana. On a aussi le groupe évangélique, c'est comme ça sans souci. Groupe salongo. Donc, chaque jour, il y a un truc mourir les cacas. Donc, pour y s'imposer, c'est imposé facilité. Mais naïe, bah tous les groupes pour un jour, on est habitué. Tous les jours, il y a, il y a groupe salongo. Jeudi, n'achète mon tour et j'ai commencé. Mon tour, mon cap, c'est un gars crédité que

alors voilà quoi, yangole loto ça auto zari. OK, yangole loto zali lolo. Et président Caleb tu es déjà on reconnaît que ça m'ont m'ont embauché en Macassi. Tu travailles dur. Oza oza parmi bateau ba sali pé m'a m'a et aussi peuple congolais. Alors toko ko ba quelles sont vos réalisations personnelles Oy y'a eu moko. Yaba naba film. Naba film mais film. voilà justement. Donc en tout cas jusque là na yebité j'ai réalisé plus de 780 films. ae ozolana plus de sts nakubana no otangelo y baquelques -ke un yo moo omona yo moko ozala mwana -mou mouke banana benz bamai mona baquartier konda les quartier modi bamese les gouverneur bapouvoir jai fait des ba ba filme bamama ngwanzu bafilme nabimisi baacteur ebele nabimisi bastar ebele ba bato mpe ebele nansimananga bazwivi Pourquoi Les travails, moi j'aime les travails. Et puis, parmi ma réalisation au le n'a a changé le théâtre. parce que tout le monde a commencé à faire le théâtre propre. Alanda hein? Sinark, Tosala Galoua Sinark, tous les voilà. acteurs. Quand tu dis que Nazo s'est rappelé directement au président Kaleb, on a comme l'impression que Sinark a changé théâtre. C'est ça, qui plus basé dans ma Mouanzambe. Tu vois, plus dans ma ba. Évangélisation. Mais l'élé, on dirait c'est ça qui nous dans la Mouanzambe. Non, non, et comment non. Qui est le t es, t es tout dernier film? Tout le tout dernier film. Tout le monde de film. C'est ça, à caractère évangélique. Donc, une histoire qui doit toujours aboutir à quelqu'un qui avait prié et il avait été délivré. Hum. Et c'est ce que nous faisons jusqu'à aujourd'hui. ilmoo ozokotabautu bakolobamossobobanzambe bai na banini na yo okosalaka pe misusu te parceke biso sesala visio tomaintena yango tilelo kotalakebato ateatre nzambe asaligre tobongi pe mwa ndambo eza grâce eza pacee todemere naye tilelo tilelo nayebi kisi na te nayebinde basimba yango te nayebi ngomba nayebikomata ngomba kokita osala msala cesecret aréussie es esali ngomba ébele mabolongo ébele mousale ébele tu vas réussir mouto moagotiapoint na via mouto asati si tu tiens à travailler ti travaille durement moi quand je suis venu je suis venu avec une vision faire un peu comme des nigérias pourquoi pas plus que les nigérian c'était ça ma vision mm -hmm. et je suis venu je suis le premier acteur premier producteur na yenakoti moi luxe na bathéâtre ango moi ndakua bien moi prise de vue n'a changé ces prises de vue moi moi français moi français voilà. moi ma ba fille bah euh, on conduit okay. moi bah na kwakito ko mm -hmm. bah chacun maquillage na tournage Chose parce qu que tournage qui avait... calé c'est là qu'il faut fo, fufu mm -hmm. euh, zouzoué c'était ça c'était un peu ming c'est là qui clown qui clownerie na yé na là qui s'est que fille a couru le papier français à symbolant mm -hmm. de tout monnaie qui bah bah ba petite en jeep à mm -hmm. l'époque bah mamie l'achat tu vois bah charlene tout ça na moi car oh! pelengio eloko nini tosala te totorna na, na baavio na kati ya avio o tournae eko mpe na avio tournage totourna na balimousine ya milai don naya na moderniza teatre nasali peke ekoma na mbongo moto pe asaliekoma na mbongo ngai parcee bato ya teatre akalaezalaabwailiana basobelasanamelieleloba pe baoge nayo yaembononaanoeaandenge eelebamodeleebele Nous sommes des pédophiles. Bon, on a la réalité qui est là. Je ne sais pas, comme tant que nous avons une preuve, nous avons une réalité qui est là. Mais on a apporté que le théâtre est comme un lucratif. Un, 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 un acteur peut signer un contrat. Un acteur peut avoir des sponsors. Il a raté. Un acteur fait commencer à faire des publicités. Il a

on s'est imposé un certain respect au mpeci si respect et na moni pe balé qui pe belé ba komi ko changer ba komi na dignité parce que kala théâtre il y a il faut bêta au bêta na tole ba bengang metola qui si que théâtre ko ça la pour vivre vraiment mm -hmm. tu vois oui, oui. Euh, alors présent a... kalep il donne laio penza toko eba, il donne les ala qui nane to petit les ala nane en De tout cas nganga na congo moto vraiment na banek ko linga mingi za ka mangobo

sikoyo nasutuka boye mot ameminga mpo kal ezalamabakumbi yango na baivandea nasutuka boye mot ameminga vye mangobo yoabanioamarosen ah, napanika makile panzaninga ngabimonidolte mm. euh, eh. <laughs> namoniesiokmokona nalala ndenge mosusu epuis après cest plus euh, bafilme nigeria javn nido euh, nopaster eamoniabnajo mingi paster mm -hmm. c'était aussi mon idole et puiset euh... puis vraiment na modèle nalobi ye mais toutefois j'ai beaucoup de respect na baene nyonso babandaka mosala ioavant biso pardon mais oyo oh, azalaka lokola icone nanga c'était levier mangobo donc euh, j'étais fou

alors, Président Kaleb, euh, actuellement, tu es en bonne relation avec tes collègues Oui, des Rélation. bonnes relations. Tu es en bon terme avec tout le oui, monde Oui, avec tout le monde. Vous elle est bien sûr Déjà, j'ai eu des problèmes avec mes collègues, j'ai eu des problèmes avec mes collègues, donc j'ai eu des problèmes avec mes collègues. Donc, tu as eu des problèmes avec tes apparemment Non, j'en ai pas aussi. Non Non, bon. Tu ne te reproches de rien En tout cas, rien, absolument. Non, on à ça. Euh, Alors, mais c'est quel type il a un bon souvenir d'ailleurs ou un mauvais souvenir dans le monde du théâtre. Bon souvenir, bon, souvenir, bon souvenir, souvenir, ça quand même, je dirais, euh, j'ai quand même eu à, à réussir une carrière, voilà, tant soit peu, et nourrir pendant autant d'années déjà, quarantaine d'années, évoluent et nourrir bathéâtre na biso ya ongoli ya congo ezoevoluer lisusu te parce que insanité ekoti mingi makambo mabe ekoti mingi epuis bakomédien baartiste comedien baza lisusu baeducateur nde bazalaki kala te oke kali ezalaki motu aotala theatre ne esengo nyonso aza motive voir kue paren kutu ye moko azopermettre kotinda mwana na ye akendo osala théatre mais lolo eza lisusu bongo te po bainsanité ekoti mingi makambo mabe ekoti mingi je sai par réaction nao ekozala ndenge nini Tope, euh, bon, fait, euh, ba, non, non, n non kolobaqeevolue te ce n'est pas toutà fait ça et évolue quand meme parce que tomoni meme techniquement tosali moa palelo youtube pe eide batebele mm ba -hmm. s'exprimer qalesalaqui euh, ceta que des chaîne locale fo Au Bimafo, à travers Caleb, toi à travers Elombe, toi à travers Gauche, toi à travers Sans Souci, toi à travers Évangéliste, mm -hmm. mais les lots YouTube et, et permettre la moutignon à sa à la Donc, un côté on a techniquement, il y a quand même une nette évolution. Euh, plutôt peut-être que. Euh, na biso bato bacomportement peut-être cest détérioré été, mm -hmm. ce qui est certe mm -hmm. parce que biso tobandaki bafilme nango na ba théâtre oné ba génération na biso moi sans sa responsabilité ezalaki qui... quand même

nde esakmosusu ba. baana maîtrise mate mm -hmm. mais okomonake génération eza avant gnération oyo mi mm -hmm. e, abilité ezali parceue oa unpeu plus de responsable i ya toujours des bons film ootali utloo a degpna bagroup ifon un bo travailtoyomlaieza eh, pe na, na bato mosusu azalaki dejà zoba mm -hmm. na libanda aye mbala mona buzoba na ye mm -hmm. aslokola vitese internet motu akopekisa moto buzoba oozalaka su te bino bopekisiye na groupe masali aye ace na youtube etalami et na buzoba parceke mm -hmm. biso toalaki eh, tosali bagroupe cte plus toza koeduke meme na bana oyo toyamba mm -hmm. don a tupepa faire a tupepa faire mm -hmm. makambo boyo okolobango te bo oyo koloba te mei lelo oyo youtube eye controle ya su te

ckolinga ke insanité leka na groupe na olinga te donc voila ya des groupes oyo ezali bien, bien structuré mm -hmm. eke makambo wana kezala te que... ya meme des... des équipes de youtube oyo mm bazosala pe mosala tozomona bazolinga mpe basali te te voil a tosala bandeko na biso ebele basali mpe bazoproduire mpo na youtube e il fond un bon travail mm -hmm. si la bisalo de très bonnes production Vie Candy, des très bonnes productions. même Bana Oto Bimisi Bimisi, qui font du très bon travail. Namouni Petit, Namso Bobo, qui fait un bon travail. Eh, Olandi Bah Bahraïs, Lubula, qui fait un bon travail. Eh, moi, on a Nagamusso qui euh, fait un bon travail. Il écoute à côté de la musique, on peut so sentir que moi, a vraiment évolué. Moi, on a qui fait un bon travail. Aïda produit aussi des films. Mm -hmm. Ouais. Et des bons il y a ma film, ma qualité, au coup, t'as as fait ma bêtise. Mm -hmm. Je connais beaucoup, je suis ma production. En passant, euh, qui encore? Euh, euh, bah, Anselou Zolo, banano, bah, anse, oui, Anselo, bah, Zolo éche, qui so. est devenu un grand mm -hmm. timouriste. Mm -hmm. Et Napoto, il produit, je ça la ma production, mais Sagay, chaque week-end, nous avons une production à Imourte. Paco, Paco, bon ouais, bon Paco Rabani, qui fait un bon travail aussi. Il faut que Renate, que je salue ma soeur, mon Il faut que Renate, qui fait un bon travail. Paco Rabani, qui fait un bon travail, il t'écrit un bon film, il te mm -hmm. fait des bonnes productions. Mm -hmm. Et voilà, aujourd'hui, il y a une crème qui est un artiste, qui conscience.

ovandi boyo otali filme ya belvia cet bien ovandi bo otali film ya dinana ovandi bo otali film yasila ya rsil ya bobo ya rais ya ada ilunga mm -hmm. eza bana oyo toyambaki tolakisaki to, like, bamisala lelo oyo bakomi korayone makasi je pense que apres bango misusu pe bakoya e cest une bone ambiance do botalakaka theatre koteya mabe na ngo te Parce que les YouTube aujourd'hui, nous créent des problèmes. Mm -hmm. oui, oui. Oui, oui. On, ça, on, oui. Mais, on oui. y a des gens qui sont en train de se marier pour ne pas avoir de vues. Il y a des faux titres. Il y des faux titres, il se crée. Donc, il y a des gens qui sont en train de se marier pour ne pas avoir Parce qu'il prend une partie que toi, tu as parlé. Il y des analyses bidons.

yango moni tolingaa na biso su ba emission te tu parle par exemple quelque chose autrement mm -hmm. mais c'es analyse autrement mm -hmm. esacré de frustration fris na, na milier na biso mm -hmm. yokanisi lelo okoyoka yo, le yo, yo na oyo mm -hmm. bazoyokana ba te peut-être bango mibale bana problème te mais ce que vous vous rencontrez na kati ya ba youtube mm -hmm. ekómi kosala ke mona moto akomineti prudante don voil OK. Euh, président Caleb, alors quel regard faites-vous avez-vous plutôt à la politique congolaise Politique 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 ou bien Politique Non, non politique n'a bissonde ya moi déception ça moi mingi parce que bandato botamitio on a quand même été dupé et par nos politiciens. Donc bazoka bisson vraiment bazoba. moi je je, je, ah je bon? rends grâce à Dieu et les lois permettent internet ya pour to bandato foumola moi mis. yango wana congole jèune congole ya lelo aza ndenge moko te na ya vt ans passé parce que lelo yo congolé ato pesi information te akoki facilement kozwa ngo a travers ba média sociaux donc les politiciens on inon vraiment, on vraiment Euh, fait des choses euh, et qu'à bah les peuples qui n'ont qui n'a pas si na, mawa, n'a désolation parce que et qui ont été là pour diriger n'ont pas été à la hauteur et a coupé ça une euh, bonne orientation pour ambo na bisso le donc on est quand même déçu pour la politique na surtout il y a 50 ans passés déjà après indépendance mm -hmm. euh, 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 politique déjà il y a ya 32as ya mobutu tozwi 18 ans ya kabila tobakisi nan bon, n monzeku taumelaki na ye te bon bahomme politique bazalaki sincere tena bapopulation onobazalaki vriment pas trop sincere regime actuel mpo na ngai naza kosoutenir yango parceqe nazomona ke euh, a ce positif Uh, bilan na bango eza positif positivité ekozala nanu ya 40 pource te mais positivité soki ebandi deja na 1 pouc de positif cest positif parce que oyo babengaka négatif ezali moinz u wana ndokomina négatif alors na moins mm -hmm. Alor, 1 pouc peut-etre to d pouc faci azosalito asali mm -hmm. nga naza ko encourager emata parce que mbokanalibolutosalaki e esala dijour au landemai teno soekoma bien alors comona déjà les efforts fournis par le présidents et moi je soutiens m euh, faci beton mm -hmm. mm -hmm. nalobiasam président mm -hmm. anga président yako mm -hmm. soutenir de pere de mair alors je suis derrière lui parce que naucoanda <laughs> dernière information uni enfin éleve nini nango ezalaki ke avant tosomba arme fo toinformaka bango mm -hmm. yebisanga panda tan nyons oyo babano ba, wana akokaki kolongolisa ngo mais avec diplomacie agisante tala lelo oyo oni aza su na place akokende te alongoli yango re er, dej alongoli yango enfin tokoki kosoma banduki ndenge ezaleli na ngongo oyo aza koabalongoli o esalamai ibawa e baamoindrir ba chance ya défense ya congo mm -hmm. tu vois mm -hmm. alors déjà le faite que faci a réussir jusqu'à ce niveau mm -hmm. ya kolongolisa biloko wana moi je dirai bato bandao condane bavoyae voyage, voyage na mm -hmm. ye bavoyage ango ekomi kofuta pe ezofuta déjà ebele moi je dis nous devons avoir une armée forte une armée dissuasive et une armée ya bato ebele e parmi va stratégie à libosso et puis il fauto militarizer est on doit avoir selon ma conception parmi ba stratégie tosisaguere il faut plus ou moins 250000 militaires tout au long ya est 250000 mm -hmm. et puis tomitiela déjà atomitiela déjà comment on dit un... tocreza deja baforce oyo ezalaka mpo ba, na baguerre mm -hmm. epuis tocha deja na bashare etalaka kaka mai toobunda te mm -hmm. donc rwanda erokota par exemple azoya naye kotambola na congo makutaka baarmeoo etalaka pa na bango otunika ba, ba stratégie mpo makambo oyo eyaka lisus te endroi mm -hmm. militarise lest bana na tanganika tina ar de militaires et de militaires bien formés et puis na ba frontière na tout au long de a frontière de canon et vanda uana de bases aériennes avec des avions prèt mm -hmm. prêtes pardon mm. et, et puis uana est... eta du point de vie militaire mm. qu'il senten que le jours que nous osons tosala détruit ça c'est de 1 mm. de deux bien s'occuper de, de nos militaires mm -hmm. matan soi pe bien baliaka bien balataka bien uh -huh. avec... ui ça c'esdeaonalobi que bilan ea positif parce qe elso kende de trois une diplomacie agissante uh -huh. na niveau tosali c'est déjà bon mais que le congo soit parlé partout uh -huh. et puis nous pouvons utiliser même la diplomacie euh, euh, la culture au service de la diplomacie uh -huh. ifaut créer un lobbying artistique des artistes bamaola ba diplomate omonena mui tam mokiotomoniqe maître gims asale muelogo moko donc naparce que ba maître gim wna a loby mokileyoki que l'etat collabore aussi avec les artistes pourque nous créyons euh, euh, les artistes au service de la diplomacie poto créer lobbying parce que jusqu'au preuf de contrée le congo est fort avec son art et on, on peut utiliser force na biso toa na yngo mm -hmm. na art mpo na kocréer cette diplomatie oyo agissante lisusu la diplomacie minerale bamine na biso tokoutilizango komba arme diplomatique mm. ke totekelaka par exemple france to totekelaka états-unis totkelaka bon sava bokosomba lisusu te tanke boyebisi rwande ata zonga oh te botikalaki na mwa partertiea e on peut ausi aler loin ya kosala unediplomacie minerale ya baminere na biso mm -hmm. na diplomatie culturele babiloko nyonso oyo ndeti si baoif ba tolongwe nanu parceque ifot tózala en mesure ya kolongwa nanu na banini ba mosusu tolongwe na oif bafrançais bakolinga te kekongokie le premier pays francohone elongwa autimepesachance e, e, na rwanda aolingango te moa je pense ue parceque balobi euh, la france nde motu edefendre biso na oni mpo balongola parceque bakómi koyoka ke tokolongwa fo totikela bango ti janvier mm. soki basali kaka ah, ardo basali euh, euh, bacie pressio kuna te tolongwe na français epuis tocominike ke dore na vant français elongwe langue na biso tokobanda osalela 4te langue nationale ekómi langue ya letat Fran... Nani, kikongo lingala ciluba naku swaili klasse mm. banotangama na balange anabatooyo baza na ninikteya kiongo batangi na kiongoepui a ekomi naln na biso nainal mm. tanzanie asalaango francea eonao oh, balongoli na français aceqe r er, tokolongola français tokokende pe na baanglais ba te eelais Anglo-saxons, donc euh, voilà, ils sont derrière les Rwandais. Il faut to comment décider, ma, ma mm -hmm. Parce que Congo a été déjà vendu. Mm -hmm. Alors, on doit se réveiller. Il faut se réveiller en tout et pour tout. On a la communauté, il stratégie, on a même il y a langue, il y a culture, tout ça. On a Ce qui va se faire, c'est que tu bokoorganise bacoupe dafrique na bino toyaka te mm. soki bazoyoka te tobengani ba, ba plateforme ba, a ba, bato nyonso wana baza kosoutenir kuna mm. basociété na bango ya bamedia tolongoli bon lokola bozolingaka kosoutenir franc24 bokati rfi bokati nanu nde siko ah. en te parce que maintenan laire média eza ba utile na bango mm. ya ko influencer afrique mair tokokataango voilà donc nous avons beaucoup de stratégie oyo tokosalake o to diminuer influence ya ba étranger e puis nasuka ko se préparer mpo na invension ya rwanda ata pour quelque t 4e jours tokokota tokoyiba tetokosalaelokoe tokomika ntina ndako ya kagame tobinibini tobinibini apres tozonga tozonga tozongi tosa elobo te mbala moko ya kaga kosala ninibat ah, oyo bayasu clar te nasepelaki mm -hmm. na like avio ekitaki ndamw e mati mm -hmm. ce sa fo tokomobangisa mm -hmm. <laughs> no somes les grands congo bato wana bango ba te ntango toalaka na epoke ya mobutu neblage ne pa avec nos segn fo tokomobangisa

un peu de provocateurs moi mukeka bato kanga i giseni giseni kuie on négocie on négocie ok le mm. quoi faut on négocier cas si binu bouswanabo batinu niyoso baba toba toba no alors président Kaleb, 2023 une année électorale et on vous voit ces derniers temps intéressez à la politiquee inéese éjàlaplitieplus ce jourci no jiété canidat2018 si vous étiez mais austopaki ùilfi nomenbnoomimoitrop yot trop sirlaprésident kaleb o comi pendia lisusu quo s'intéresser un peu plus na politique alors on peut savoir ou bien on peut dire estce que président no de, de, depuis longtempsoodeecte omoni neti congo sokui ototali ka boti ebunga mm -hmm. parce que batentin baventurier bata théâtre baatro na politique ya congo ondoa surtout la jeunesse fo elamuke ota politiue Pour essayer aussi de demander à tous ces papas, des vieillards qui sont là et qui n'ont rien fait depuis l'indépendance, paiement. Mais pourquoi voulez-vous faire la politique?

nononakokomati politiki ya kongo soki totali yango kaka bomboka oyo eza so koapartenir na biso nyonso dabord npsan apartien mpaselema na bato oyo badirigeaka sanous apartien tous mboka oyo eza so koapartenir na biso nyonso mm -hmm. soki fachi beton azo dirige lelo yai kabila yer yai mobutu avant-ier yaiue Mais nous sommes obligés d'être là parce que la politique doit continuer tant que l'État va s'exister là. Mm -hmm. Alors, qui vont diriger Qui vont gérer Si toi, oh, tu te mets à l'écart, tu veux que qui le fasse à ta, à ta place Tu veux que les Rwandais viennent et prennent vos, vos places Non. On doit s'y intéresser. Photos à la Voilà, ça c'est d'un côté. En 2018, j'étais là, j'ai bâti campagne comme un ancien politicien. Je n'ai pas eu l'esprit. Et en 2023, je serai là avec l'ACP de Gentilin Gobila. Donc, vous allez aligner dans quel camp politique Il y a mon un ACP, il y a Gentilin Gobila. Pourquoi ces choix Vous avez des raisons. À convaincre. Ok. Azan a l'aspiration, il a à l'aspiration, il y politique à Zanango. politique à Zanango. Azan a l'aspiration, il y a politique il à à la place y a un tata, il y a un tata, il y a un tata, il y un tata, il un Et l'a c'est tata, il bypass. eezouta pomatete ezokendensu nyonso bakkoma pe na oyo ya bango prince ezokende tikasangulu kikwiti liboso afire na ndenge tokola na ndenge obankyokake kitioyo oh, faakiekontine mai moto moko aya asala yango tedepuis tozwa independance entini aya azwi kikwiti outano oh, aéroport soklobi okende boye kezaa na mbouteillage okoti oh, na yo oh, kikwiti okebima oh, elengesa elengesa okei oh, kozonga boye ezaláe mpo na koyebisa po peutre bato mosus bakotɛlɛmela bako bako gentini ngobila okotangelanga un sel mare gouverner plusque ngobila oyo asalá nzela tovandi na yo tokoli awa totikolo monaya biso guvɛrner asali nzela mwa molai teakoya bon abambi kaka mai jentini construit des routes e aye kobamba nzela ta otonga ba parceque kand odiconstruire sireeyabanzela elengesa belape rut sema asosaece oyebake asosa ekenda tisima nini prince ekenda ekendaatisima nini place oaabela tibert na sana nga nakuma ke nzela wana kende na kati ya ngiringiri na kimbangu les rute le n mosusu namoni wana route moko seaya ea nzelaeoyeo tala bangiringiri babumbu banini ezalaka néglige lelo namoni en plein bumbu bazwi kine marché na bango mpo na bakomi na nzela mw, enfin mwana bumbu layati ville akosukani na mwain achoaoasupermarché mw, namoni mw, baminda partouminda a kisasa

epuis makambo ya bainondatio bokende kokondanela yango gentiningo bila te mm -hmm. bokondanela ofachi te ezali le resultat de 50 as ya mpas de politikue urbanistique na mboka eza makambo ya 5 ans place oyo mai falaki bano koleka baye bateki na bango mm -hmm. eza makambo ya 50 ans ison tout vndu na baka niveu moni soki bachanger strategie te eke makambo oyo yavile kisasa npasedemangobila sa doit etre le pays letat fo evanda esolola bacrée politique nini bakek kosala por babuka baplace mosusu baretonga eza makambo a guverne ye moko te parce que le temps akeneolne olandela language... plae moko boyoyoka ministre moko puisa mot abaraka nzela wana osimbe boyono ye moto aboyo d refonder leta c'e a mme la vision de madynamique kongo asika mm -hmm. on doit refunder letat bakambo ebele fo tobandela zero toyemanakisasa letat le central le pouvoir central atindi baspécialiste na ye mm hotel -hmm. de ville etindi baspécialiste na ye babozwi mpena baspécialiste internationaux baye bavandi biloko e oy ekufi pendant 50 ans ya bagestion calamiteuse a nva pase nini dans t an boko faut ko refunde yango ko recréer kolongola nano ba intouchable bázala te ke la loi ezala supreme yango babengaka état de droit létat de droit cest le pays ki respecte dabord loi nde moto eya likoló ya moto tou c'est ça un état de droit c'et le droit i prime cest la loi ki prime kiketiswi loi eza likoló na yo yango wana signification ya état de droit betsotd etat de droit i fau ue moto nyonso ifau meme une comunication ya bien pore na populaion na bapoliticien beetat ba de dritarceaiipeebipeetat de dritteiibapopulaion pe btat de droit parce qe na état de droit memeyo populaion okosala makambo oyo tosalaka te okobwaka pe iopartou teoonga pepartou te ifolandalwi ndenge ezai avant ya kobanda kolotir il faut dabord euh, ministère ya aménagement du territoire asali plan cadastral mm -hmm. asali plan naye ya koaménager koté wana mm -hmm. ministère ya urbanisation aye sikoyo ko, oko urbaniser aye kocaioa plan cadastral e aw bandakoe kobanzele kozala donc il faut d'abord plus ou moins trois qatre autorisation avant de comencer aconstruire k uh, aai uh, uh, ministère yaardo nabandae na nini uh, aménagement du territoire mm -hmm. ya urbanisation et après affaire foncière akoya ko intervenir mena mpo nakoteka obien nako ordonner la vente mena mais ya biso ezobandaka afaire foncière motu asi atekaki mm -hmm. euh, odi um, aménagement mm -hmm. du territoire azosutuka kesi bateka mm -hmm. urbanization mm -hmm. azosutuka <inaudible> na kongo tobalola nyonso ilfa menake tout le monde respekte la loi mibeko ministre tel oyo apesi autorisatio san pourtnfapesa yango bakangi ye mm -hmm. conseiller tel secretre général tel oyo akendaki kopesa uh, nini bakangi ye mm -hmm. sikoy baatoy nyonso batonga likolóya ba, ba, bacarniva bakangakanga banzela meme na batracter esalakirge ya bacarniv ya, ba, yango mekeetisi baanga olobagombe ezodinda na uti olanda dej avd wabi gombe kecontinue kodinda po nzela oyo e ebanda onaleaieaevesi e baana entinue e odindaadpeplentiu e odndaliotidinda e nzela oyo e flekisa mai wana ekende eza bloke usela toan babo mbula alorsonora vraiment de vrai mbula nayebi mm -hmm. na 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 mm -hmm. te parti nini ya kishase ketikalasauve biso nayona banjeokendaka nzela bacongo oeeroesalami bandauealaka te bandaku ya liboso na kikote kuna biso toyebiebandaka nai maa mobutu ezalaka bandaku nyonso pembe mais edi nakoyebisake lelo kisase ekangami na frontiere bacongo dernier ndaku ya kishase ekoti nautu baongo ekoti congo central kia amenage laba

nakómi député na ocontinue kojoer na nga ekufeli te namona ndege desert asalaka toujours ba... Alors que au théâtre n'a qu'à continuer à ala un bon acteur mais député à défendre le peuple parce que to benga la chambre des représentants mm -hmm. on sous-entend que chacun il y a il y a il y, y a comment on dit il y a il y a des chantier donc dans le quel chantier échantillonnage il y a peuple osakuna kati il y a ensemble mm -hmm. national nationale. hokou je vais continuer mm -hmm. et vais continuer au pied en confiance ensemble ça dans théâtre il y a film tous continuer et puis euh, Na acp c'est na secrétaire national adjoint chargé des culture et art. Donc, il a un cadre mm -hmm. supérieur qui est parti. Il est parti à il mm -hmm. papa, nanga, mentor que na j'aime beaucoup na saluer en passant. Et est parti au l'Éloïe, il y a un chinois qui est parti, il y a un vent en poupe. Voilà, c'est si ma chef de l'État. Donc, toi déjà, c'est un béton. C'est na béton. C'est kala mm -hmm. hein? mm -hmm. mm -hmm. blague. C'est ngai blague. J'ai fui dans l'IDPS et j'étais en Comouana, mm -hmm. dans l'IDPS, dans 1990. Dans l'IDPS, il y a Tangwana. Donc, PES, il y a 100, il n'y a pas parti ce qu'il dit. Donc voilà, euh, évidemment, par rapport aux enjeux politiques, il y a ACP, parce que ACP, ça va soutenir toujours Moukonzamboka. Euh, donc voilà, donc moi, je suis derrière Fachi de Beto, donc on a ma bétonné Pour mm -hmm. continuer à soutenir, il y a positivité, il y en a un. lokola ebandi seki eza positif bofachi oyo asali négativité eza te touti na bidge ya moins de 4 milliard mm -hmm. tokomi na bidge ya s milliard mm -hmm. esalama te motu moko teya mayele akoya kobetela biso ntango ake asalaki yango mm -hmm. bafonctionnɛire mwa salare edbl ettriple esalama te mm -hmm. militare akómi kozwa mwa ration mwa nini mwa teni ezala te eza na babiloko ebele bapolitizie batika lkuta ya pampamba pam, mpo na kozwa bato fo bofinga kaka fachi yango <laughs> la plupart baa bata teatre baleki biso na teatre yo landaki no? oh, te mboso alobaike no nyonso eza teatre e te. te. <laughs> eza ke ndambo eza teatre ndambo eza realité mm -hmm. so asignyale bango ke tosala nde nyonso teatre te mm -hmm. teatre ezala ndambo ndambo mpe eza realité omoni boraacee batoa teatre ebele la... na politike bazoya mm -hmm. politike nzala mpo azwakabono Mais nous nous venons dans la politique par conviction mm -hmm. nasa tellement nationaliste j'aime mon pays mm -hmm. na sali carrière artistique sans appui sans soutien mm -hmm. mais on ai à être à un niveau mm -hmm. quelconque lelo e pe batou simana biso nous avons créé quadmem une petite classe moyenne batou simana biso babongui donc j'ai contribué pour mon pays mm -hmm. tous mes contrats bakata àngai ba donc na contribue aqa énormément à travers mon travail pour na bidja mbocana biso parce que bacatara biso mbongo fond de promotion euh, culturelle quelque chose comme ça mm -hmm. voilà

ea na, na assemblée euh, municipale nango eza na makambo nango soki ekomi bongo en jour bachanger loi oubien bavoter ba loi sika mm -hmm. et ko permettre ko subdiviser ville mm -hmm. ezala na gouverneur likolo lokola gouverner a province mm -hmm. mais baville ekomi baentité territoriale décentralisé à part entiere mm -hmm. mais dans le grand kinshasa mm -hmm. le grand kinshasa moabammunvill Euh, les grands Kinshasa à Funa comme ville, mm -hmm. Funa comme ville, à mm -hmm. euh, la Zana va commune n'ango. Les grands Kinshasa à Chango comme ville, mm -hmm. et mais comme ville, les Zapiens va commune n'ango et qu'au permettre chaque ville qui est a subdivisée, basana un centre ville n'abango, basana activité activités bango et ça va aider. Alors on va nous aider défendre. Mm -hmm. On est on n'est quand on est dans le théâtre on n'est pas au Mm. on a étudie ona eté ban de l'ecole ya des intellectuel mm. oyo toza ebele kuna mm. noussommes toujours avec la population toliaka tomelaka na bango to kokende kodéfendre bango nga na mwana mwamba mm. donc nakoke defendre kisensu nanga mm -hmm. nakoke defendre euh, ngaba na ngai mm. nakoke defendre elemba nanga nakodefendre limete nanga mm. e nakodefendre kishasa momibapupuapa La République démocratique du Congo. Merci voilà. beaucoup, président Kaleb. Merci et vraiment, je vous remercie d'être toujours branché, de suivre la Congo Baise Télévision ainsi que votre pardon Nabosso Gissaté sans vous appeler. Bah, bah appelé pour l'enrôlement. Bah ouais, pour euh, l'enrôlement. Euh, bah na Congo, tout s'enrôlé et bélet. Il y déjà des Le 24. Ouais. Déjà. Donc tout s'enrôlé et bélet. Mm. Bah Oyanga, oh s'enrôlé pour Naza. Mm. Mm. moamba wana bosambwisango mm. e na enrolema ya bato na nga epuis r osanrole deja mpo na ya tuke oyebisi nga okomeli nga de aya tuke na sanrole na vandi na ozela mm. do bosanrole ebele populatio ya kongo mboka na biso mobimba to sanrole parceque ba élektion ekezala kafukafu mm. ba elektion oyo monguna rwanda ezolinga etindikaba bato na bango po baya kozwa sous pouvoir parceqe okongole to sanrole tellement massivement to permettre bango tyela bango bar bapoliticien bele baotsata minokwawa ce son des pions <imitation> de kagame bakokaki kozwa ngo te na 2018 balingi bazonga na 2023 ma bokokutana na béton <imitation> Ok, merci président Caleb. Et je présente mes très sincères condoléances à l'honorable Jéry euh, Dikala, honorable Jéry Dikala qui a perdu sa maman, vraiment sincères condoléances, que l'âme des mamans se repose en paix et courage, que le Seigneur console toute la famille. Je suis vraiment de cœur avec vous et je salue le grand frère Patrick, le parsec Patrick Bidoya parsec de la ministre du Genre et Famille, maman Gisèle Dayalouseba, ma maman. Euh, salutations à toi, que le Seigneur vous protège. J'ai dit merci à toute mon équipe technique, Jacob qui a toujours... Été là avec moi et merci, euh, madame Kim. Merci, Chris Lain, et Sokoda. Chris, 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 Chris la, la ma vie, <laughs> Chris, Chris Sokoda. Vraiment, l'ito et Bonjour, bonjour à toi, Joël Noël, Chris Sokoda. Et je remercie sincèrement et énormément mon président, euh, mon boss, mon chef, mon mentor, Christian Bossembe. Euh, vraiment, le Seigneur vous assiste, qu'il soit avec vous. Merci, chef, pour la confiance et merci à très bientôt. Joyeux Noël. you <smart noise>